16 fiori. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, oyo balobi na biso yango nde tokosalela. Misala ezali ebele ya kolona mpe kobokola, nsima mpe ezali ndambo tokota esika misala ezali. Yo moto oye sika, kotuna te, omoni place bato bazosala misala, okota tosala. Kobanda na camp prof mpe Litimu awa na kati ya Nkamba kuna na Kendo Kandiabola misala ezali. Ya mibale, toyokaki lobi bandeko na biso oyo balobaki lobi baye mpona mosala. Mpo na samedi bayaki na butu makasi, tokokaki kosolola te. Lobi mpe bawelelaki kokende na Biok na Mpoki kotala misala eza kuna. Ntango baye directement ndako ya Nzambe mpe tobimi kuna na tribune butu mobimba mpe tosololi te. Bokopesa biso ntango tokokota na kati, tokoloba na bango masolo. Biso bato totikali toza na makambo mike mike ou bien bapaya oyo bakoti, tokoloba kuna na bureau. Toyokani hein? Tosengi bolimbisi, tokokutana na biso mais tokopesa priorite epa na bango. Po pe bazalaki kuna na Kinshasa na gouvernement aza kolobela bango. Yango tosengi excuse na tongo ya lelo kopesa biso temps soki tosilisi baki nde nakoya kuna na bureau. Programme bapesi ya presse na 14 heures tolanda programme wana nsima nde le reste toko continuer ndenge kaka tosalelaka. Pona tongo basengi bolimbisi po bakende lelo ba rate te po baye pona musala c'est ça moto oye pona musala oyo bakangaki kuna na Etats-Unis moto mwindu nyonso ndenge bango baye wana batindi bango e biso mpe tosepeli na likambo wana tika ete bazonga noki makambo ewumela te Pamba te soki olobi likambo ekomi nini? Nyongo eh? Eh, bango bandimi na bango sikoyo bakotalela biso soki ya solo tofongoli motema mpona mingi ya mingi ezali te tosilisi na komba tata mwana mpe tata molimo santo amen. Pour le salut, 4, 3. Voilà, c'est 43 versets. Radio Télévision Kimbanguiste. Ratiki, Mongongo ya papa. Ratiki, yoka lokita tanzu. Ratiki, Radio Télévision Kimbanguiste. Ratiki, Mongongo ya papa. Ratiki, yoka lokita tanzu. Ratiki, Mongongo ya papa. Ratiki, yoka lokita tanzu. Ratiki, Radio Télévision Kimbanguiste. Ratiki, Mongongo ya papa. Peu importe, Congo, Lingala, français, tanzu. Ratiki, Radio Télévision Kimbanguiste. Ratiki, Non, en même temps, Mongongo ya papa. C'est pas aussi tout le monde qui va y Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonsoir et merci de nous être toujours fidèles pour suivre le programme de la radio-télévision Kimbanguiste. Et je vous rappelle que nous sommes le 10 septembre 2012, cela fait exactement 91 ans jour pour jour depuis que Papa Simon Kimbangu, Dieu le Saint-Esprit, avait annoncé des grands événements, des grands faits qui vont se dérouler dans le monde. Et c'était à Mbanza-Sanda, en date du 10 septembre. Et cela fait, comme je disais tout à l'heure, exactement 91 ans jour pour jour. Alors, ce soir, nous allons un peu essayer de faire des analyses sur cette grande prophétie pour voir si réellement cette prophétie a des effets à travers le monde, si cette prophétie également a vu le jour ou va le jour, eh bien cela va se découvrir tout à l'heure. Je ne suis pas seule dans ce studio, je suis avec Papa Bodi Diakongo. Avec lui, nous allons un peu essayer de faire des analyses à ce sujet. Et en ce qui concerne cette prophétie, retenez qu'il y a eu 43 versets au total que le Papa Simon Kimbangu, qui a constitué également l'objet de cette grande prophétie du 10 septembre 1921. Et sans plus tarder, nous allons d'abord partir du côté de la baie vitrée pour un morceau de musique. Oyo akozanga. Merci beaucoup fils de l'homme, bandeko balandi tolobi ete na le 10 septembre 1921 papa Simon Kimbangu apesaka biso prophetie monene oyo ezali bongo na 43 versets. Alors lelo tokomi le 10 septembre 2012 esali exactement 91 ans depuis papa Simon Kimbangu Apesaka liloba ya suka to predication ya suka na bana na ye. Alors toyebi ete na lisanga wana tozalaki na papa Charles Kisolokele, papa Samuel Diakanwa, mama Michael Mikala Mandombe, papa Emile Zola, papa Matufueni, papa Lenge, papa John Lungwene, papa Mbeya, papa Mata, papa Samson Batoba, papa Kimvilakani ainsi que ba trois secretaires na ye oyo toyebi bongo papa Stephane Finangani, papa Pierre Nzungu pe papa Simon Nsungu. Alors ezalaki dernière predication avant papa Simon Kimbangu akoka ko kangama. Alors pona bongo tozali na papa Gody Diakongo na ye tokameka un peu kosala analyse ya Prophetie wana po toyeba nini oyo ezali, nini nani osi tomoni, nini oyo nani tomoni te, pe nini oyo ekoya. Parce que oyo Nzambe alokoloba yango nde ekosalema, eloko moko ekoleka ezali te. Alors papa Gody mbote na yo. Kiambote mama Tetisi, kiambote merci mama. Voilà bandeko balandi bo comprendre que minoko ezala mibale. Papa Gody alingaka koloba mingi na kikongo alors ngai nakolobaka mingi na lingala tout comme na français donc problème eza awa ya comprehension suffit de comprendre message oyo tolingi topesa na esika wana alors papa Gody message ya dernière prédication ya papa Simon Kimbangu na 1921 parce que ezalaki avant arrestation na ye na Mbanza Nsanda. Boyebi yango, tolobi ete ezali na 43 versets. Tokende na verset moko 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 mpe tokoyeba nini oyo esalami, nini oyo nanu esalami te. Parce que nionso ekosalema effectivement. Alors, ezalaki na Mbanza Nsanda, Mbanza Nsanda na connaissance na yo elakisi nini mpe mpo na nini mpe message oyo epesamaki kuna objectif na yango ezalaki nini? Tutondele mama Dane Munkumba tata Kisoloke Lukelo mpeve wa sei tata ya Lunga na Kiangani mpeve wa mwana tata ya Ngenda Kuntima mpeve ya mwanda Luki tata Simon Kimbingu Kiangani batata ba mama kubizunga bankamba ovo kumba Kongo Munu kiki kenda lumu kya bene babingi tuma lutezanga ko tuvilakananga kyao kadi muna lumu kina kya 10 septembre lututanga betu mandombe vo kya nana kya senzeka masanza Mvua tuku 1921 tata Simoni Kimbangu tozali devoki na yete kasalu mu 1921 kwa kumbanza vela nkamba yelosile midiampa kati ntango nkadia mpemba kina kutuka masa vinavo kada kada kama buna kwa mfumo Yesu wa wavwana ngonda tatu ngonda zole kati ngonda tatu kina vwana mna kuna mbana sana bituboka ngavo isama le dempa munu tiki mama tetisi botutele munu mvuna ya mbana sanda kanti bazuzi tabukani papa papa dia tata dia lunga na mfuma mbanza mbenze nduvula vo papa munu mvua mbanza sana ukala mu kinsusu uve mufalasa zabisa betu zina vota baka mu kikongo bonso bampangi zetu batata mfina ngale batala nzungu bakile soni kangi muna lumukina tatu mwateza muna kinsusu muna ndinga mwanda ludi ya kikongo kanzi wena betu waka wena mundinga bansusu obo kifalasa so bika mutanga obonso wenina mama Tétis me permettez donc je vais essayer de parcourir ce document historique que papa Simon Kimbangu avait relaté. On va lire les 43 versets tokotanga yango ndenge ezali et puis malem malem tobanda kososola makambo nini wana. Alors donc ezali boye avant son départ de Mbanza Nsanda, parce que papa Simon Kimbangu toyebi bien ntango afandaki kuna pendant 3 mois ye moko ntango basolo kole bali bosiko ntango ekoki ndako elingi mipesa mpona kende kokangama pamba te ezalaki ndenge wana mokonzi bakangama ye na mboka na ye donc akendaki Mbanza Nsanda ntango azozonga avant azonga wana samedi wana ezalaki un samedi donc alobi boye pamba te Mbanza Nsanda ezali Samaria ya sika. Ndenge alobaki ke elongomani te ke akangama na 2 mois wana ntango Chinook ayaki awa ezalaki mokolo elongomani te yango wana akendaki na Mbanza pamba te donc ngonga ekokamaki. Ntango ya fwana ntete ko ija udoka zile kuna mbanza sana pasoka landila mutu musamuna kintinu kine kaveo ko fumu Yesu. Donc kuna mbanza kuna samari dia mpa ovo mbanza sanda ya ndivo. Mpeve oh, l'esprit m'a révélé que le temps de me livrer aux autorités est arrivé. N'oubliez pas, sabo ntango ifwene sabo muna kikuna kivana kwa bana bakenge diambu ovo luyalu ya ndivo. N'oubliez pas qu'avec mon arrestation commencera une période d'indicible persécution pour moi-même et pour un très grand nombre de personnes. Luzaya Dio, e wawu ngina kuna kivana mu pasi bankanga kanzi kamoni kipele ko kanga kanzi babingi bakala yami pasi bakanga mpe yimunu. Mais il faut tenir ferme car l'esprit de Dieu Tout-Puissant ne nous abandonnera jamais. Il n'a jamais abandonné quiconque se confie à lui. Il y a un niveau. Katuyoyi kwa niko kanini ko tunakangwa kadi mbeve yena yeto mbeve kayambulanga ko baya bana basadelanga mu makeleka. Les autorités gouvernementales vont imposer à ma personne physique un trop long silence, mais elles ne parviendront jamais à détruire mon œuvre que j'ai accomplie, car elle vient de notre Dieu. Miyadi, au vote gouvernemental. Si ba meka munkanga parce que ba munu yalumba wuwa uvo ya wuwa sangu na yami kanzi kabalenda ko kadi kabalenda sakanga mbevu ya mwanda ya nzambi ko kadi mana, mana mantambu di mina mazulu uvo mbevu ya mwanda ludi. Certes, ma personne physique sera soumise à l'humiliation et à la souffrance. Kanele vosi ya tokona samu gisuniki ame ovo mugisu kanzi mbeve amisi ya mwana ye bawu bi batubutiza nda bavueti ginkadika mpemba kadi bena ye mana makondolo betela muna bena sala muna mpeve za muna nitu za ba colonisateur ovo mpeve za buzimu za Israël kumba kubizunga betu. J'ai été envoyé pour libérer le peuple Congo et tous les hommes noirs du monde entier. Il y a Filwa, Mpasivo, il y a Kangululwa, ba Congo, ovo ndombe zazo munza ya mvima. Verset 7. Aujourd'hui, nous sommes encore persécutés, mais au temps fixé par le Seigneur, l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Unu kiki, tunatokomasa. Kansi muna lumbuki na kekanga mwanda ludi, njona bandombe si bakituka bamindele, bamindele si bakituka bandombe. Ah, donc tu kanga mlitera na mpasu landi la mvuvu. Mama tetis, gouverne ça. Merci beaucoup, Papa Godi. Alors nous allons un peu, nous irons vite. Kotoyeba, soki Papa Godi, nini oyo tomoni, ni toni oyo tozali komona na mokolo ya lelo. Ya yango nakompaki songele pa de longo pa de ntima esika alobi boye. Tango alobi que les autorités gouvernementales vont imposer la personne. Effectivement, donc tomona dio qu'effectivement kina kayiza bankanga wayenda kinkole kanti ya niveau même si bankengi kanti mpeve amisi ya sikila tumwene dio unu kiki tata simone kimbangu wena kwani vweti nkumbu ya kiangani vwendi kubanza Yerusalemi wena tata mwana musalasalo kiani jambu nyenkaka kina kasamu na diovo totokonosa kunga tuzaidi ukutanga tukayimbilanga bo buya bangu la ludi kya Yesu kunga uno nsigi bene walunga na mugina kadi bankanga te kuna ngungu te wayenda kwanda ya ndivo. J'ai été envoyé tout le monde a fait cette catégorie de vous. Aujourd'hui nous sommes encore persécutés, mais au temps fixé par le Seigneur, l'homme noir, parce que phrase yi yo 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 mundele kaluma visa, ils avaient mal compris cette phrase là quand il avait dit que l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir, parce que nous voyons à l'époque c'est l'autorité gouvernementale belge qui régnait dans au Congo Belgique, au Congo RDC à l'époque, donc l'État indépendant du Congo. Bah, c'est tout qui prenait autorité sur toute chose. Mais aujourd'hui, nous voyons que au niveau hiérarchique, gouvernemental parlant, donc voilà une parole annoncée en 1921. Attendez, imaginez, les indépendances, on ne pas qui on est 1960. Mais là, on est en 1921. Il compte 1920 1960. Comment il est l'outil? Moi, il avait annoncé qu'effectivement, c'est pas qui me pointe quelque chose. Donc, c'est vraiment quelque chose de. Et cette phrase-là, je signale. Donc, il y a tout comment on se dit phrase yo-yo, yo-yo, mundeleka fuema. Ah, parce qu'à l'époque, noir, bah, tu la macaque, Ngi bangi no owa e makaka mais jamais mais yandi wa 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 bula mbebo bula ntulu ke mono kimbangu sa boso ntele si malunga. Donc mama Titis vudiaka mvovo cette esika oyo ndenge alobaki phrase wana pamba te lelo oyo tozomona yango ke Afrique ezwaki mpanza. Omoni ba état indépendant ba Afrique mokili nyonso Afrique ezali indépendant, bayino tozokonza yango, bamindele bakende na bango kutu oyo ya suka Afrique du Sud ntango apartheid eyaki makasi. Mais fin de fin, papa Diangienda apesaki elaka wana, aza mwa témoignage wana na paki wana, papa Kimbangu ya mibale ntango ayaki na Mbanza Kimbangu, donc ex Brazzaville, ayaki wana apesaki promesse na sud africain moko ke bokozwa lipanza, apesaki kutu abakos na ye akendaki nango. Donc bomonaki ndenge Mandela esuka akonaki akotaki bowumbu ya boloko na abimaki, pamba te ezalaki basi moko mabetaka toloke mondele akobona moyindo, moyindo akobongwana mondele. Voilà mama Titis mpo na verset 7. Soki toko continuer yo kaka Abdul. Merci beaucoup papa Godi. Alors message oyo, c'est vrai que c'est un message très fort. Surtout ndenge oyuti koloba ete papa Simon Kimbangu ndenge ayi koloba, je crois eza na verset 5 ou 6, 7, hein, verset 7. Aujourd'hui, nous sommes encore persécutés, mais au temps fixé par le Seigneur, l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir, car les fondements spirituels et moraux tels que nous les connaissons aujourd'hui seront profondément ébranlés. Est-ce que vous pouvez expliquer ici quand même les Ah, Maman Dani, merci beaucoup. C'est effectivement, car les fondements spirituels, c'est-à-dire que les fondements spirituels sont qui? Kima kina donc bana biza kuna mpeve za bakuku yebi kadilu bia bawu kadi tout le monde a devo bana bayiza. Je vais ouvrir une parenthèse si vous permettez, et je vais la fermer tout de suite. Quand vous entendez parler de la Belgique, bana batanga de vous c'est un pays, mais non. En fait, effectivement, on va dire mais en fait, c'est une entente cordiale ya kala. C'est Belgique, c'est Belgique, c'est-à-dire la magie de Baal. C'est une entente cordiale, c'est un territoire, c'est un pays qu'on a créé, un royaume qu'on a mis en place à peine au 9e siècle. Entre la Belgique, l'entente, donc la France, l'Angleterre et l'Allemagne. Bah oui, ça n'a pour créer ce pays tampon dans l'Europe occidentale. Moi, la voix de la fête que le monde anglais, mais beaucoup dire qu'Intino qui a Bélézi. En français, ça vient de Belgique, ça vient de Belgique, c'est-à-dire la magie de Baal. Donc, Babylone, Tunga. Alors, donc, mpembe za buzimbuzina, mpembe za nkadia, mpembe za voata, bah oui, zana qui donc la Belgique avait comme slogan l'union fait la force. Effectivement, bah oui, zana mbasivo biza batuko na sa fulu kiki ovo nti ya nti manti kwa sela mfumu Yesu devo mpeve yoyo mana lovengo mono mfumu Yesu kintinu kyokyo si akatula kwa beno mpasivo kienda kwa nkaka kuna kubutu kuila mbutu ya mpa o ya mbote. Le royaume de Dieu vous sera enlevé et sera donné à un autre peuple ou engendrera un autre fruit. Donc, ce combat spirituel-là, parce que c'est le fondement spirituel, hein? Donc parce qu'on a vu le Christ, qui n'est qu'à Yisa Moukouna, wa Yuda, yo, wa Sala Salou. Mais quand on vit ça, comment va na Kuluzu? Kutu bele tout le monde de vous, il y a qui vient de Tata Sibor qui manque, wa Zara na Moko, kuna Golgotha. Donc, bikadi bina mpeve sa buzimbu, sa sa voix, sa kuntize to. Izina mfumo Tata Simon qui manque à bout de l'antulu de vous. Si ça katuka, parce qu'ils seront profondément ébranlés. Donc, si ça nikuka, kindeka yisa wa nikuna ntima nti kukumba kuna kuna makumbanza vela nkamba kavova ndinga katelemisa mambo mani alors ija ududu ka nikuna nza yoyo katadovo bawo se benda kwa mono kimbangu mfumo Yesu kumvenesali mono mpeve ya longo, c'est moi le Saint-Esprit. Et à ce moment-là, donc il avait secoué tout ce qu'ils avaient implanté ici dans nos territoires, parce qu'à l'époque, du point de vue spirituel, on parlait du catholicisme, on parlait du protestantisme, donc les BMS, on parlait du salutisme et consorts. Et ça, c'est le cadre spirituel, mais il y a encore le côté gouvernemental où les francs-maçons étaient bien implantés, où les Rosicruciens étaient bien implantés, où les Maïkari et consorts. Donc, on peut faire ça, bouzine, bouzine, ils ont un qui manque à Samuna devant, que si ça katuka, si ça nikuka, il dit à tout le monde, ou nous on a tête à malakadi, tout le niveau, bakaka ba kituka kwa. Parce que mindele danga devant, c'est des ngitu qui se transforment. Bakaka ba kituka ba ndome, mais donc tête à malakadi, on va dire ça, donc, vous voyez, tout le monde, c'est le Mikali, maman te dit, avant de continuer à propos de Manasanda, je rappelle en passant que Tata Simon Kimbangu, Mungiza ni Ntatui, en septembre 2003, il était à Manasanda. Il avait tenu une déclaration. D'ailleurs, papa technicien, ce qui, avant de continuer, parce que tout le monde a kala, tout le monde a sika. Lui-même, papa Simon Kimbangu, l'actuel, donc, dans sa réincarnation, sa divinité, papa Simon Kimbangu, Kiangani, il avait tenu un propos. Extraordinaire. On annonce même que biso bayindo tozomona mpasi mikolo oyo. Ah, pasi moko alobaka moyindo akomo mais moyindo eza na mpasi, mais ye alobaki ye na malasanga banzembo ya mawa ekozala lisusu te, parce que lelo ti pamba te soki banzembo eza eza koya no pamba te. Biso bayindo tozomiyebi nanu te. Soki tomiyebi esika wana, tokomona ke banzembo wana ekobunga nango pamba te. Ye wana Molimo Mosantu aza na biso skk Tata Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Luji Wavelela omatetisa. Merci beaucoup, Papa Godi, ya solo. Message oyo, cela fait exactement 91 ans depuis que Papa Simon Kimbangu apesa biso yango. Avant tokende topusana na mosika, Papa Godi, na conception na yo omoni ndenge nini makambo oyo Papa Simon Kimbangu oyo alobaka na biso? Est ce que baeffet ezali to ezali nanu te? Mais mama te, tozali komona yango. Nauti kozwa paso, tolobaki moyindo akomona mondele, mondele mona moyindo. Toza komona lelo esika bagouvernemental oyo baza kokonza, kotya mibeko, bazalaki mindele. Mais esika boye lelo oyo wunu kiki betuki beni banombi tuna yala wana kanele voto ngani bavila fioti ketunga na visite kamba yelusele mikro nanga mekanti tunguni dovo betoki bene bandombe tuna miyadi menseto. Et puis au verset 9, oh non, on va continuer, au verset 8, il dit: sur notre terre, nous assumerons les fonctions de ceux qui nous dominent aujourd'hui. Donc on dit c'est tout betoki bene toi dit ça, et nous serons les maîtres chez nous comme ils le sont chez eux. Donc betoki bene tukalaba toi d'ici betoki bene diate sa mavata meto bonzo bahu badiati sanga mavata mau. Et il y a un niveau, finalement, ils seront contraints de soumettre une décision. Effectivement, tout le monde, tout le monde, vous nous kiki, kanyele betu nwanisa mumbila nkaka, mais kanti, nsiku mensi, betu kintu bakanga miao. Mama Tetis, au verset 9, parce que esika wana, d'ailleurs, c'est pas la version, parce qu'on chiffre 9. Il dit ceci: le Congo sera libre. S'il vous plaît, le Congo avec grand K, hein? K, vraiment, il y a K. Le Congo sera libre. L'Afrique aussi. Les décennies qui suivront, je signale bien en passant, nazongeli bien, tozali na 1921. Baafrique ezwi bakimpwanza banani 59, 58, 60 et consort. Mais yazoloba yango na 1921. Il dit: le Congo sera libre, l'Afrique aussi. Les décennies qui suivront la libération de l'Afrique seront terribles et atroces. Afidika, le Congo kia bakimpwanza, afidika mpe. Kanti, mvumilanda, kimpwanza ki afidika, si toi baka mpasi za mpimpita. Donc, le sera terrible et atroce. Yandivo, mila kitu baka mpasi ina. Kadi, les gouverneurs de l'Afrique, ça vaut miyadi mi afidika, qui baka kimpwanza, travailleront au bénéfice des Occidentaux, donc mindele, les Blancs. Un grand désordre spirituel et matériel s'installera. Kanile utabaki mpwanza kansi omona dovo miyadi meto simi atata mana mukota mu nzosa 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 buzimbu tubokanga dovo franc-maçon, rose croix, catholicisme, ainsi de suite. Donc mbembe za buzimbu za nzozina. Les gouvernements de l'Afrique entraîneront leur, sur les conseils des Blancs, leur population respective dans de guerres meurtrières se tueront. Mama titi zomona ngo. Lelo awuta tozwa lipanza wana. Tomona lelo tozobala est tala nano. Tozwa lipanza mais kaka biso mingi mpanza na biso bayindo bazwi biso bandoki mpona koboma biso biso bandindo. Pamba te bango wana baza bangituki balati bamposo boyindo kasi baza na molimo oyo ezali nkanda me bazolata bango mpona kotungisa biso bandindo. Donc pamba kanele vota baki mbwanza kanti gulu kiki nkadi ya mpemba wa kichwa kwani. Donc à partir des sociétés secrètes qu'on appelle Rose Croix, franc-maçon, Maïkari, les Mpembe Bozimbu, je me permets de le dire parce que moi je l'ai vécu. J'étais un chrétien, un chrétien catholique. Na fin du temps, na Vatican Ngai. Mais le catholicisme, c'est le nkadi ya mpemba kwa ni diaka. Parce que moi, c'est moi qui manque la mvaikila, wansonga, muta muntu yima mpaka mandi. Donc c'est ça qui crée le désarroi. Il y a un niveau. Moi, je suis en Europe. Comme tu vois, on a un ambassadeur. Verset 11. Beaucoup de jeunes quitteront l'Afrique dans l'espoir d'aller chercher le bien-être dans les pays des Blancs. Bantwena ba Afidika, si basosa mukwenda kunchiza mbutu. Mbasi bamunanga basi bakati basi bayinde fokuna kwenda wete. Kanti ils parleront toutes les langues des Blancs. Soit il y a vos ninga za buzimbu, vos ninga za kuna kulumbimbi, tutanga de vos français, anglais, japonais, chinois, allemand. Ndinga za onzo za kuna kulumbimbi. Donc mbefa za ndinga za buzimbu. Ils parleront toutes les langues des Blancs. Parmi eux, Beaucoup seront séduits par la vie matérielle des blancs. Donc, c'est mon devoir. Ah, Gumbutu, eh, Benawete Mbote, Nziza Mbote, Bikalo Mbote, donc voiture, des trucs matériels. Donc, des, les, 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 en vie matérielle. Ils deviendront leur proie. Il y a un niveau. Si ba kituka nkuta za mindele, mwene, la proie. Car tout le monde en au moins, ça fait 20 ans, exactement en septembre, en septembre, le 29 prochain, ce sera 19 ans Kumbutu. Tout cas, il y a Tout le monde en devoir, sala sala hanga. Mbongo mkota zena, mais quand tu comptes le gauche, il y droite. Tu peux pas faire d'économie. C'est très difficile. Kadi, on a suka mon suka 5 heures du matin. Wala bulanga wala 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 bete libanga. Mais ça va mbasa mpila yina ça va. Kasi mona ka mbongo. Kena kata mfundu kudzinga la kuna tata simoni moto nanga vo. Tu yina yina kata devo eh. Kuni se bala tu nina kanti. Yina anga vo mutunga ka Yerusalem. Kama tunga Yerusalem, wana tunga nzwabo. Alors, il dit à Odejo, ce verset-là, on le vivons aujourd'hui, dans le sens que effectivement, nous sommes dans la carte Yerusalem, ou bien la carte Bizunga na Bas-Congo, ou bien la carte Afrique, donc on est mikili. Mais mikili wana bandiko na ngai, ha, madame vous vivre ngo bongo comprendre. Alors, il y aura une grande mortalité parmi eux et certains verront leurs parents, parce que moi na lelo yo. Ba jeune bazo kufa na Europe. Monika maladie ya kidi kizo ya, ba mingi mingi bazo mona so parents na bango te. Donc wana ezali loba papa Nzambe, tata Simon Mokianga ndenge alobaka yango na mbanda 521. A continuer au verset 12. Il faudra une longue période pour que l'homme noir acquiert sa maturité spirituelle. Ah, ici quand on est sur la moke. Il y a des alobi boye. Et ntango ya yengesi ya luta, tango mingi koleka po ete moyindo amisosola na molimo soki azali nani, akola na molimo. Yango mpasi mwange mwango azobeta telo ngai ndenge na ye boye, nazowela milimo na bino. Eza te ke bandeko mosusu ndenge bapanzani wana kowela mosuni te. Ngai natelemaka molimo. Kimpwanza, kimpwanza kya kimpeve tunavingile. Kimpwanza kya mpeve masivise mamoneka. Ndenge alobaka na nzembo. Donc ndenge boye alobi moto mwindo ntango molai koleka po asosola soki azali nani na pouvoir spirituel na ye. Celle-ci a continué. Celle-ci lui permettra d'acquérir son indépendance matérielle. Donc, nous avons une pointe politique, il y a un côté. Ce que tu dis, c'est une molimo te matériel, moi, tu as sous le contrôle, il y a Nzambe, Nzambe, il y a Mosusu, wana, il y a Paya. Donc, malamu, tout ce que molimo na biso, indépendance spirituelle na biso, donc, et il y a un oyo, il y a tata qui mangue, donc, église, donc, organisation ecclésiale, oyo, konza molimo na biso, biso, ba yino, ba yanso, molimo na biso, il faut ezalaka na kati ya kilongo, na kati ya nkamba ya Yerusalemi. Soki molimo na ezali na kati ya nkamba ya Yerusalemi te, ozali ya kobunga. Yango, soki ozali na biso nyonso kati na tofandi na kati ya Yerusalemi, tosoli ke nkamba ezali source ya makambo nyonso ya biso bato mwindo. Esika wana tokozwa oyo alobi l'indépendance matérielle. Alors ça complètera la troisième étape. Esika wana yango tozali esika boye. Troisième étape, au verset 13. Dans cette troisième étape naîtra un grand roi divin. Il viendra avec ses trois pouvoirs. Le pouvoir spirituel, le pouvoir scientifique et le pouvoir politique. Il y a un niveau. Munena ntangu, sikiza. Kanti kineka kwiza, yentino mosi kwiza yani. Yentino una, ça vaut, moi j'aime bien que ça banalise roi, il dit roi. Roi, c'est un mot. Mais ce que nous moi recherche moi comme roi, il veut remettre de l'ordre intérieur, roi. Ayi wana kotia ordre na esika na ye, na ya, na esika na, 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 na mboka na ye. Akoya na ba bokonzi misato. Bokonzi ya molimo, donc pouvoir spirituel qui mpeve, pouvoir scientifique qui maya, qui donc qui mazayi, et le pouvoir politique qui mayalu. Lelo tozomona tata Simon Kimbangu Kiangani ndenge atelemeli. Ndenge ye alobaki na to Mansanda, alobi ke 3/4 ezali ya sûr. Mais ye wana apesaka kwa belage Kichuma Ndombe, le pouvoir wana oyo ya scientifique. Parce que c'est que nous aujourd'hui on est capable de kosala makamwisi oyo ezali ke biso tozalaki ya fusa ba invention mais à partir oyo ya makomi ya bapaya te, kasi oyo ya biso ya bato mwindo. Ya niveau, je serai moi-même le représentant de ce roi. J'ôterai l'humiliation que l'on a toujours infligée aux hommes noirs depuis le temps le plus reculé. Nakolongola bowumbu oyo bino bato mwindo bapesa bino, c'est-à-dire que le peuple moyindo soki asali likambo, bomonaka eloko pamba. Mingi mingi tomoni oke classe, ngai natanga classe mais université kuna na poto, mais omoni ozosala mingi mosala ba doctorat osoki ndenge nini, mais ozobima ndeko na mondele ndenge atangeli azosala makambo, mais yo ozongi awa vide ndenge mpo ndenge na koloba ngo otiaka diplôme ndako mayele nosikali kuna pamba te ya biso te. Pamba eza kaka biso mpe kasi boyini kada mpe mabetela yango tuni yango après akopesa biso mandombe oyo ezali ke trois quarts tokosala makomi oyo ya biso mpo singa nazalaka soki na poto nazali nkoma zai mama tetis. Il arrive moment nazokoma na kati ya metro na mandombe mona oh mondele afandi nga pembeni ya hôtel oh baposo balolaka miso nyonso ozalaka bango batopesaka biso mona me moyindo oyo azokoma na makomi moko boye eza oyo ya biso te, eza kiarabe te, eza kichinois te, mais oyo ye ayebi nga nayebi te euti wapi, ebandeli wapi. Donc omona kaka ntango ofanda wana nga mpe namoni na yoke moto amundi kobakili wulu keke monosedi yako swazaya. Donc lelo nazwi yo okoyeba ndenge nazali awa ale namoni kokoma tellement kazalaka alinga kozala curieux, alinga kozalaka ignorant te. Fin de fin akoluka kaka moyen fo atuna motuna tata, mais monsieur, vous écrivez avec quoi? Gana wana kaka monsieur, là je suis en train d'écrire avec l'écriture du trois quarts. Le trois quarts, oui, on se l'a ça. Vous voyez ce que vous voyez actuellement là sur terre, c'est juste le un quart. Mon père, Dieu le Saint-Esprit, passe mon dimanche, nous avons seulement disposé le un quart. Mais là, avec l'écriture Mandombe, cela va sortir les trois quarts du bien-être. C'est-à-dire qu'on va compléter nos inventions. Donc ici, vous voyez, parce que maintenant, il y a trois pouvoirs. Qui pouvoir spirituel, il y a déjà, et depuis 1921, matériel, scientifique, il y a déjà, 1978, mais 94, on fout ma base, quoi, Yesu. Après ça, déjà recommandation. Vous avez une écriture Mandombe dans l'école. Yango, yango, il y a un scientifique là, Zai. Parce que le aujourd'hui, on est capable de démontrer que l'homme segment de Dieu, Dieu homme, nous avons Et puis, pouvoir politique, évidemment, on va s'organiser dans un premier temps d'ici là, dans le cadre de Centre des enfants de Dieu ici d'Afrique pour le Congo unifié, pour poser un acte politique à partir de Mbanansa, de Kouloumbi. Yango wana kono kofungola makambo nyonso tokopoze makambo te mais ye moko ayebi. En fait, voilà maman te dit pour na verset 14 tozokobana après tokoma esika oyo alobi ke akolongola bowumbu wana. Et puis on dit alobi ke en dépit des persécutions esika wana bandeko na nga foto yokana bien parce que mingi bakokola basolaka mingi te, tomonaka mingi bato mingi balobaka makambo basimaki mbangu basalaka na haine makasi, ah mondele te, ah ngai mondele te, totika wana. Papa Simon alobaki esika oyo yango alobi boye: en dépit des persécutions que l'occupant nous fait subir, nous avons l'obligation de l'aimer, de ne pas le haïr, car cela serait contre l'évolution. Maman te dit, c'est bête moi si na version oyo pamba te mingi mingi tokombandaka mingi te, mingi mingi basusulaka balobaka ah mokolo mondele ayokisa biso mpasi nakotalisa ye mpasi te. Bandeko na ngai, tosoki wana mpasi moki mongo azalaki clair na mansanda awa alobi pamba kanelevo mondele wana totokanasa katuvutulela mbiko kadi tata fomba televo mbi kayisanso angako bawa tumwesa mpasi kansi tufeteka basonga mbandu ya zola kadi ivo tusadimbi songeleka vo beto boto tata mana muvanga mambi mwe or mambi kama mamboteko beto tuizili musamuna kintimi katata kimbangu kya zola nsiku yebisalu. Donc beto bandombe katuyina bamindeleko kadi bawi bana betu kwani kanyilo wa vila katufwana nevo beto peso ta balonga bavisa vo beto masemao. Donc ici pas moki mangu tango loba que nous avons parce que tout ce ayi mondele parce que mingi baloba so tena kamali kimbangu na mona kinshasa kuna tena kutaki bazo ba ah kimbangu bato bazo baleta kumu ya kimbangu ne bayina kama ndiko na bango te biso bolingo basi moki mangu na padi ngena kutima tanga chaka iloko wana bolingo bolingo muyina ndeko na yazo azolinga yo te miyo linga kaka pamba te fo yokisa bolingi satana soni. Mama Tetis, okopermettre ngai na kofungola mwa parenthèse mosika moko parce que verset oyo ya verset 15 eza verset motuya. Nga mokolo moko ntango nakomi kimangisi na poto, tata moko afanda na paki solokele, paki solokele nzambe tata azalaki na biso kuna na mpe na mikili ya poto. Mokolo moko takomona kuna na Paris bato mingi babundelaka batitre oyo baposte. Mokolo moko babundi na kati ya église kaka na komodi oh bamindele baye balobi oh mais bino toyebi lingomba oyo ezali lingomba ya kimia, bobundi église mpo na nini? Alors tata wana garçon mwana ndeko na biso kuna na kati ya poto, mokolo moko nakei kotala ye akombetanga masolo wana paki solokele mokolo paki solokele donc mwana wana parmi papa na ye babetaki tata na ye double part na kati ya église, bakimbani bakimbangisa babundi na kati ya église parce que papa mwana wana azalaki mwana moke aboni kolela akoki paki solokele papa moi je comprends pas pourquoi l'église on pas tout ça. Papa ki solokele afandisi ye a dit mon fils, assieds-toi. Alobi boye nalingi obeta sete mpa na likambo kolinga ndeko na yo azoyina yo parce que papa Simon alobi bien nous avons l'obligation, l'obligation donc tozali faut tolinga ye kaka pamba te alingi yo te moyo olinga ye kaka. Papa ki solokele afandisi mwana wana. Nakosite kombo na ye, akomi permettre kombo na ye papa Imene Alexis Mawawa parce que à l'époque Pantero Wawa azalaki responsable ya église numéro pasteur national kuna mais babulisaki ye na kati ya église. Ye akolela epai papa Kisolokele, papa pourquoi je comprends l'église, je sais pas, tu moi je comprends. Azalaki mwana moke. Papa Kisolokele afandisi alobi mon fils, quand tu vois un humain, toi ne fais pas attention au mal qu'il fait. Parce que nasalaki analyse ya phrase wana. Papa Kisolokele azoloba Nzambe tata Azoloba na mwana oyo awuti omona ke babeti tata na ye na kati ya eglise parce que azo comprendre ke ndenge na kati ya eglise bato babunda. Alobi, mon fils, quand tu vois un humain, ndeko na yo azosala makambo mabe, yo kotala mabe na ye te, yo tala makambo ya malamu azobima azobima na nzoto na ye. Alobi, oh, mais pourquoi pas que donc ntango nazwi phrase wana en tant que chercheur, nasali yango analyse. Analyse yango eleko nini? Satana abongwanaka. Tobaka mingi na nzembo toyembaka Satana abongwanaka, abongwanaka mondimi keba, zala na mayele kososola ye. Ye ntango asalaka makambo na ye, yo ndeko ndenge oza wana, soki otiki nzoto na ye polele, akolata yo. Ako créer incomprehension, donc ako créer kulumbimbi, kozanga koyokana. Yo olobi A, yo a comprendre B, incomprehension. Ntango osutuka, bokomi kobetela makofi, mais ye akendaki na ye. Donc papa ke soki ntango olobisa liloba wana alingi koloba ke yo ndeko na ye ntango asali mabe wana tia ye na mabondeli pamba te ye ndeko na ye wana atiaki corps na ndenge balobaka na lopoto un corps poreux, c'est-à-dire avec des ouvertures. Donc atiki ba ouverture na kati ya nzoto na ye pamba te toyebi bien ke toyebaka nzembo oyo toyebaka amakesa manungini nuvua te nwaninu azangaki azangaki nwanidu oyo mingi na lopoto scaphandre mpo na kotya ke satana akota nzoto na ye te. Donc bandeko na biso mindele wana oyo baye kopesa baye kopesa papa papa Limo Mosantu na 1921 pasi, malgré ça azongisaki mabe te. Nayebaki ke bankituki wana baza bana oyo satana alati lelo oyo azosala makambo elongomani, me ngai nakozala na kimia na kobunda combat ya molimo. Donc biso ebundeli ezalaka c'est un combat spirituel moni. Donc papa Kisoki akopesaki corollaire, donc alopesaki lobo wana ya papa Alexis Mawawa mpo na koloba ete bandeko babundaka ou balobaka minondo koyokisa ndeko na ye pasi, bango wana bamiyebaka. Soki bamiyebaka te ke satana alati bango mpo na kocréer incompréhension oyo tobengi kulumbimbi, donc kozanga koyokana, incompréhension. Ngai alobaka kulumbimbi ezali incompréhension parce que kuna papa Kisolokele akitaki abengi papa de Lungana bokotanga na Genèse 11 du premier verset au 9e verset, olobaki ke tokita tokende obulungisa bana wana minoko na bango. Tokolobaka epoko wana kikongo, esika swahili ebimaka, esika japonais ebimaka, esika français ebimaka kinsusu, esika anglais ebimaka kingelezo, esika kilali ebimaki, ainsi de suite. Mais petit wonsono takele waka kikongo ndinga ya mwanda luti. Donc voilà mama Tetis, esika ya verset wana. Après tokende na verset 16, azo continue alobi esika tolobaka ntango batuni ye, ye alobaki na verset 16 wana: continuez à lire la Bible, car à travers ses écrits vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus nous apporter ce livre. Botata lutatamana mutanga nkanda moyo kadi muna nkanda moyo silwa visa bantu vo ovo bingitu bizozo ovo miya bantu bana ovo bivangu bina bituna chini nsangu zozo ilusisi dimpambako kanda moyo ilusisi di ovanza konsondiono lumweni. Donc mana mwa lumwena mpasi lutanga mu munkanda moyo. Il dit bien ezali biso fete ye wana tolobi 10 septembre lelo ezali anniversaire 91e anniversaire, donc 91e anniversaire lelo. Alobi méditer sur ses écrits et les principes moraux qui le renferment. Il faut qu'un voleur soit saisi avec logique il a volé. Tala tala soki molimo mosantu alobi ye boyika mpiko kotanga mokanda mo moyi wana, bokanisa, bosala yango analyse, pamba te na ntango koya bokoka bokoyeba soki nani azoloba solo. Donc moyibi bokakaka moyibi na likambo oyo ayibaki. Ngai naza na mwa témoignage pa denge na Kuntima oyo alobaka na Bruxelles na 1990. Il dit: mes chers amis, l'évangile Ne le prenez pas comme quelque chose d'importation. Prenez l'évangile comme quelque chose qui nous appartient. Car ça nous a... Donc, nzango sango te kwa beto zina. Bango bayaki na nga na fana na poto okomona bandako ya Nzambe eh, okomona mondimi kuna pasi. Mais pona mila Bible, soki ezali ya bango kasi lelo batala tia mama yemba bayemba diamu dutu. Ma onso malitoka kwa beto koko kunsia kivuyila kuna Yerusalemu dia mpoko kubalotila. Kansi dinavuwa dia kala diambu dia basimbisa mambo kaka basimbisa le propriétaire papa diangela mokolo mosusu alobaki eh, soki moto atongi ndako atongi ndako na ye yo balobi ko moto moto fana na ndako oyo mokolo mosusu ngai fana wana propriétaire nakoya soki propriétaire aye okotikala ndako wana okozongisa ndako na ye okozongisa ndako na ye tozwaki ayaki na maloba papa diangela kotima na so d'accueil wana pasi mongi mongi mibale donc biso ozali bapropriétaire ya bible yango mpasi mongi molobaki boyika lutatamanaka mutanga nkanda moyo wo kuntwala si watura zaya nani wena ye mwivi nani wena ye vuidi diambu deni voilà tosuki nani wana na verset 17 wana batisi mama daniel azongisi maloba. Merci beaucoup papa Godi ya solo toye penza koyoka maye news oyo ozali na yango mpo na maye etali euh, message le 10 septembre. Alors po topeya moke toke kuna na technique esika fils de l'homme azali. Verset 18. Aussi, c'est vraiment des loquets. Ah oui, on va continuer ça. Mais je veux quand même lire l'intégral comme ça après. C'est bon. wana.